moto na moto esika ya zali angengi sape moto na moto esika ya sala ka mosala atambola na nzela ya evangile ya Yesu Christ. Soko to sali boyete ekolo ekobongote Ecclesia ekobongote na kati ya ntango asalaki moto esengo wana Yesu Christ na nguya ya ye Yesu Christ na bolingo bwa ye Nzambe apesaki ya ya kolakisa biso. Christ mon conduit à Bissot.